Luka mokapo ya libwa. Yesu asangisi bayekoli 12, bongo apesi bango nguya na bokonzi ya kobengana milimo mabe nyonso mpe ya kobikisa bato ya maladi. Na nsima atindi bango bakende kosakola nsango ya bokonzi ya Nzambe mpe kobikisa bato bazali na mpasi. Alobi na bango: Bomema eloko moko te mpo na mobembo, ata nzete ya mobembo, ata liboke, to mampa, to mbongo. Mpe moto moko amema basimisi mibale te. Soki bayambi bino na ndako moko, bofanda kaka wana te bokolonga na mboka yango. Bongo soki baboyi koyamba bino, bolongwa na mboka na bango mpe bolongola putulu na se ya makolo na bino. Wana ekozala lokola liyebisi mpo na bango. Bongo bayekoli bakei, bazalaki kotambola na bamboka nyonso, kosakola nsango malamu mpe kobikisa bato ya maladi bipai na bipai. Na ntango wana mokonzi Herode ayoki makambo nyonso oyo ezalaki koleka. Azalaki lisusu na mayele ya koloba te, mpo bato mosusu balobaki: Yoane Mobatisi asekwi. Bamosusu balobaki: Ezali Eliya moto azongi. Mpe bamosusu: Moko na kati ya basakoli ya kala asekwi. Kasi Herode alobi: Ngai nakataki Yoane Mobatisi motu, bongo moto oyo nazali koyoka sango, ye azali nani? Yango wana Herode azalaki koluka komona Yezu. Bantoma bazongi, balobeli Yezu makambo nyonso basalaki. Bongo amemi bango mpe akei kaka na bango moko epai ya mboka kombo Betsaida. Kasi bato bayokaki bongo mpe balandi Yezu. Ye ayambi bango, alobeli bango nsango ya bokonzi ya Nzambe mpe abikisi bato oyo bazalaki na maladi. Tango mpokwa ebandi kokoma, bayekoli 12 baye penepene na Yezu mpe balobi na ye: Loba na bato oyo bakende koluka bilei mpe bisika ya kolala na bamboka ya pembeni, pamba te tozali awa na kati ya esobe. Kasi Yezu alobi na bango: Bino moko bopesa bango biloko ya kolia. Bayekoli bazongisi: Tozali kaka na mampa 5 na bambisi 2. Olingi tokende kosomba bilei mpo na bato oyo nyonso? Mpamba te bato bazalaki wana soki mibali 5,000. Yezu alobi na bayekoli na ye: Bofandisa bato, botia na molongo moko moko bato 50. Bayekoli basali se bongo mpe bafandisi bato nyonso. Yezu akamati mampa 5 wana na bambisi 2, atali likolo, atondi Nzambe mpo na bilei wana. Akatikati mampa mpe apesi yango na bayekoli na ye mpo bakabola na bato. Bato nyonso balei mpe batondi. Balokoti biteni oyo etikalaki mpe batondisi bitunga 12. Mokolo moko Yezu azalaki kosambela ye moko, bongo bayekoli na ye baye kokuta ye. Ye atuni bango: Bato balobaka nini mpo na ngai? Bango bazongisi: Bato mosusu balobaka yo ozali Yoane Mobatisi. Bamosusu balobaka ozali moko ya basakoli ya kala asekwi. Bongo Yezu atuni bango: Kasi bino bolobaka ete nazali nani? Pierre azongisi: Ozali Mesia oyo Nzambe atindeli biso. Yezu apekisi bango ete baloba yango na moto te. Bongo Yezu alobi lisusu: Esengeli ete bankolo na bakonzi ya banganga Nzambe mpe balakisi ya mibeko bamonisa mwana ya moto mpasi mingi mpe baboya ye. Asengeli kokufa mpe kosekwa na nsima ya mikolo 3. Na nsima alobi na bato nyonso: Soki moto alingi kolanda ngai, atika kokanisa mpo na nzoto na ye moko, amema ekuruze na ye mokolo na mokolo mpe alanda ngai. Mpo moto oyo alingi kobikisa bomoi na ye, akobungisa yango. Kasi moto oyo akobungisa bomoi na ye mpo na ngai, akobikisa yango. Ata moto azwi bomengo nyonso ya mokili mobimba, eloko nini mpenza akozwa soki ye moko abungi to akufi? Soki moto azali koyoka nsoni mpo na ngai mpe mpo na maloba na ngai, mwana ya moto akoyoka mpe soni mpo na ye ntango akoya na lokumu na ye mpe na lokumu ya Tata na ya baanzelu ya bosantu. Nalobi na bino ya solo, bato mosusu bazali awa bakokufa te, te bakomona bokonzi ya Nzambe. Tango Yezu alobi boye, eleki soki mposo moko, Akamati Piere na Yoane mpe Zaki, amati likolo ya ngomba elongo na bango mpo na kosambela. Awa azalaki kosambela, elongi na ye ebongwani mpe bilamba na ye ekomi mpembe mpenza. Na mbala moko bato mibale bakomi kosolola na Yesu. Ezalaki Moyize na Eliya. Bamonanaki na lokumu ya likolo. Bazalaki kosolola na Yezu mpo na ndenge ye akokende kokufa na Yeruzalemi. Piere na baninga na ye balalaki mpongi makasi, kasi balamuki mpe bamoni lokumu ya Yezu mpe ya bato oyo batelemaki penepene na ye. Tango Moyize na Eliya balingaki kotika Yezu, Piere alobi na ye: Moteyi, lokola tozali awa, ezali malamu. Tokotonga bandako misato ya kapo, moko mpo na yo, moko mpo na Moize mpe moko mpo na Eliya. Piere ayebaki te makambo azalaki koloba. Tango azalaki koloba boye, lipata moko ebimi mpe eye kozipa bango. Bayekoli babangi ntango lipata ezipi bango. Mongongo moko ewuti na lipata mpe elobi: Oyo azali mwana na ngai oyo napona, boyokela ye. Awa mongongo esilisi koloba, bamoni kaka Yezu ye moko. Bayekoli balobaki eloko moko te, mpe na mikolo wana bayebisaki makambo oyo bamonaki na moto te. Na nsima ya mokolo moko, bakiti ngomba mpe bato ebele baye kokutana na Yezu. Na kati ya bato wana, moto moko abandi koganga: Moteyi, nabondeli yo mpo otala mwana na ngai ya mobali, pamba te azali mwana na ngai se moko. Molimo moko ekangaka ye, bongo na mbala moko mwana akoganga. Molimo ekoningisa nzoto na ye makasi mpe mwana akobimisa fulufulu na monoko. Molimo yango enyokolaka ye mpe etikaka ye kaka na mpasi. Nabondelaki bayekoli na yo mpo babengana molimo oyo, kasi bakokaki te. Yezu azongisi: Ah, bino bato mabe mpe bozangi bondimi! Nakofanda na bino lisusu esika moko te ntango nini? Nakokanga motema lisusu mpo na bino te ntango nini? Alobi na moto wana: Mema mwana na yo awa. Awa mwana akomi penepene na Yezu, molimo mabe yango ekweyisi ye na mabele mpe eningisi ye makasi. Kasi Yezu agangeli molimo mabe mpe abikisi mwana, bongo azongisi ye na tata na ye. Bato nyonso bakamwe mpo na nguya monene ya Nzambe. Awa bato nyonso bazalaki kaka kokamwa mpo na makambo oyo Yezu azalaki kosala, alobi na bayekoli na ye: Bosimba malamu makambo nazali kolobela bino sik'oyo. Bakoteka Mwana ya Moto na maboko ya bato. Kasi bango bazalaki koyeba ntina ya maloba wana te. Ebombamaki mpo na bango bayeba ntina na yango te, mpe bazalaki kobanga kotuna Yezu mpo na maloba wana. Bayekoli babandi kotiana ntembe mpo na koyeba nani aleki baninga na kati na bango. Kasi Yezu ayebaki makambo bango bazalaki kokanisa. Bongo akamati mwana moko ya moke, atii ye penepene na ye, mpe alobi na bango: Moto ayambi mwana oyo na nkombo na ngai, ayambi ngai moko. Mpe moto ayambi ngai, ayambi moto oyo atindi ngai. Mpamba te moto oyo aleki moke na kati na bino, ye azali moto monene. Yoane alobi na Yezu: Moteyi, tomonaki moto moko azali kobengana milimo mabe na nkombo na yo, mpe topekisaki ye mpo ye azali moto na biso te. Kasi Yezu azongiseli ye: Bopekisa ye te. Moto oyo azali monguna na bino te, azali moninga na bino. Etikalaki lisusu mikolo mingi te mpo ete Yezu atombwa na likolo, akanaki na molende mpo na kokende na Yeruzalemi. Bongo atindi bato liboso na ye mpo na koyebisa ete ye azali koya. Bango bakei mpe bakoti na mboka moko ya Samaria mpo na kobongisela ye makambo nyonso. Kasi bato ya mboka wana bayambaki Yezu te mpo ye azalaki kokende na Yeruzalemi. Tango bayekoli oyo Zaki na Yoane bamoni boye balobi: Mokonzi, olingi totinda moto elongwa na likolo mpe eya kozikisa bango? Kasi Yezu abaluki mpe apekisi bango, bongo bakei na mboka mosusu. Tango bazalaki kokende, moto moko alobi na Yezu: Nakolanda yo epai nyonso okokende. Yezu alobi na ye: Banyama ya zamba bazali na mabulu na bango, bandeke bazali na zala na bango, kasi mwana ya moto azali na esika ya kolala te. Alobi na moto mosusu: Landa ngai. Kasi moto wana alobi: Liboso pesa ngai nzela nakende kokunda tata na ngai. Yezu azongiseli ye: Tika bato bakufa bakundana bango na bango, kasi yo kende kosakola sango ya bokonzi ya Nzambe. Moto mosusu alobi: Mokonzi, nakolanda yo, kasi liboso pesa ngai nzela nakende kopesa mbote na libota na ngai. Yezu alobi na ye: Moto nyonso asimbi kongo mpo na kosala elanga mpe atali na nsima, abongi te na mboka ya bokonzi ya Nzambe.